Merci Bandeko Balandi partout à travers le monde. Bienvenue na la chaîne Nabino Oyo. Tozali wana pona kosala musala Oyo permettra bino pour palper par rapport à la réalité de Kanamboka puis na ba mboka Oeza aux environs na biso pour tokota na banda pour Nabino bokolanda émission Oyo na Congo Réalité Vision bokolanda yango la vision plus bokolanda yango na basangwa Congo ainsi que na cité Zaïre News Télévision Bandeko Balandi mbote na bino merci na fidélité na amour au sala rabiso pour na émission na biso lelo tokoyambela bino mwana mboka maître Mukulu azanani maître Mukulu nini amemeli biso comme message tout au long de l'émission pour yoka ye akomela ko expliquer biso tina nini ayeboleka na etando ike pour na meka ko solo la bino merci na bandeko basala ka ketoko mala banda ko na bino wana na moni namoni ndeko Yves Cristiano Nakatala sans oublier Bella Binganga et ainsi que Maréchal Amos Semekito na pesi vraiment beauté maman Mami Lokota en tout cas na pesi bino nyonso beauté merci infiniment na bino par rapport na nyonso bosala rapport na biso maître Mukulu bonjour. Bonjour les journalistes. Bonne santé. Oui, santé ça vraiment malamu par rapport au bazo batela pour la tokuta de santé ça vraiment malamu. Bakoko bazo batela santé ça vraiment malamu mingi. Maître Mukulu lelo ye botala biso eloko nini est intéressé au ya kolobela bandeko bazo landa biso par rapport à musala oyo sala. Oui. Merci dans la PC bandeko nyonso bazo landa biso mbote pe bino pe papa merci pour l'accueil na bino ndenge bobengi ngai na sepele mingi koleka lelo parce que lelo eza journée oto bengaka le 6 avril eza journée moko significative pour na biso poso moindo pour na biso bato ya la Congo parce que lelo ezali mokolo oyo vraiment centenaire toto fêté centenaire papa Kimbangu elekaki lelo oyo ezali donc centenaire plus 1 donc 101 il y a papa Kimbangu eza journée moko significatif na yaki mingi kolobela pe bandeko nyonso balandaka biso balandaka ndeko mokolo mpona bayeba pe bakonzi ya mboka lokola papa mokonzi ya mboka akendaki na kamba compromettre le journal lelo fo ezala paye ezala chômé et payé apesaki toyokaki biso nyonso promesse apesaki devant chambre basse na chambre haute mais qui n'est pas applicable bapoliticien na biso bango batalaka kaka baintérêt na bango soki ezalaki mamba kokabola mituka mbe deja basalaki mention so makambo soki bakozwela mboko mbe basalaki mention mais mpona papa Kimbangu oyo azali koko na ngai bazosala nano eloko te yango nayaki vraimen na dati oyo ezali dati moko elobi mambo ebele mpona biso poso moindo mbiamuda beto bana babonso mo na nzela Congo donc beno bapangi twisidi kuvana message lofuki zaya ko unu kya unu lumbo musiki ya nene menina twisidi vana message kuna mfumu kya bwala basala activation na date lumbo kya unu kafuti kala lumbo musiki ya chômé et payé donc lito bamboka tuyaki mingi miko ma télé pona dossier étalé journal et l'offre à la payer pour tout ça toujours mémoire qui a pumbuta mfumu Kimbangu yumvulu zikieto kandando. Merci beaucoup maître Mukulu en tout cas na linga pena beta moi c'était par rapport à papa Simon Kimbangu aza moko ya bato pe babundaki par rapport à indépendance na biso asalaki makasi par rapport à le poso moindo tout le monde a bandeko oyo batika biso ba Patrice Emery Lumumba basalela ba commémorer bango pourquoi pas les ala payer et en tout cas bandeko bazo kamba biso tozo sala vraiment appel na gouvernement ba songer na Fumu Kimbangu eza vraiment très important et que ça la pena malamu mingi pona mboka na biso Congo maître Mukulu par rapport siko ya musalo salaka oza maître makambo mingi oyo ngako enseigner sur la spiritualité mais na komona yo na accoutrement na yo oza un peu différent na bandeko mosusu omona bazala na accoutrement moko ezalaka ya bango moko bazala accoutrement moko eza différent na komona yo ndenge olati boye tenue de la ville qu'est-ce qui fait que yo oza na accoutrement eza autre que bango. Oui papa journaliste merci pour la question oyo yanula dia mutu déjà na ba ndeko mosusu pe ba journaliste mais na sope sa réponse comme sa question batu ya français balobi était les habits ne fait pas les moines mais on peut reconnaître un moine par son habit
mingi bozo mona na bitando buke bazo leka comme ta ba maître spirituel ou banganga bazali banganga te bilamba wana bazo tunisa mona basima ndako wa ipa maître taille pour venir à la télé, pour venir exciter nos frères et sœurs, nos mamans et nos frères. On a excité bango boyebisa bango ke ye azali mutu ya mayele to ya bwana ya molimo, mais nzoka azali mutu ya molimo te. Azali mutu kaka normal. Donc bilamba wana bozomona wana eza pona ko exciter kaka bato. Mais ngai pe papa journaliste na zape na bilamba wana. Mais ngai bilamba la lata kango kaka na temple ou bien na zikwa soki nazo sala mosala. Deko je nakopesa ndakisa moko lelo yo tangi peut-être ozana collègue moi comme avocat ou comme médecin. Nandimite un médecin atambola partout na zona ya musala. Alata kango kaka na cabinet même nanda kone alata kaka moté kaka na cabinet na ye. Okozala ndeko avocat to juge au monde a jamais akozwa torche na ye atambola na balabala. Akozwa torche na kolata kaka na sika musala ko ezali tribunal to na parking. Donc la pengai bilamba wana na zana ya ngombe ya ngai na lata kango kaka na temple na sanctuaire ou bien to bakana ziko na monoko ya mboka. Ya ngai bilamba pesa différence na oyo bozomona wana bazolata wana bacheba kwa baye balati biloko c'est pour vous exciter. Yango te magie, yango te biloko ya molimo. Molimo ezali ke papa ozaki na difficulté ya maladie ya impuissance sexuelle pendant 10 ans. Abengi biso a contacté biso papa journaliste a eu guérison yango wana magie to yango wana miracle. Miracle ezate mutoye awa sali ba démonstration abandi ko sala climat c'est pas ça la spiritualité. La spiritualité ezali eloko ekamusa ekokamisa muntu na œuvre na ho démonstration ya solo. Muntu azaki na problème ya mbongo, azaki na problème ya soki ni na zwa ngote. Tama begi biso koti na contact na biso asu yango akomi ko sepela yango wana ezali magie. Dentro baka magie ezali biloko ezali mangi tukulu donc munandinga vata. C'est-à-dire quoi? Biloko ekamusa kamuta. Donc mutu andimaki te akobika biki, mutu andimaki te akoki kozwa mbongo azwi mbongo, mutu andimaki te akoki kosala azwi asali, mutu andimaki te libala na ekozonga azwi yango wana magie. Mais magie eza te ndenge bandeko na biso bazoleka ko exciter bato. Là c'est pour juste exciter nos frères et sœurs. Donc eza kaka juste pour nous exciter bandeko na biso. Mais eza vraiment magie te, eza vraiment musalate. Donc magie ezali na ilatélité bakoyi ba moto na télé mais vraie magie ezali vraiment na kati ya esprit to na moto ebele tozomona bango ba comme vraiment ebele tozomona bango ba se focaliser mingi na o itali porte-monnaie magique omona bazopesa ba porte-monnaie ba sali moi nini moko esali ke bimisi mbongo et que azoteka yango na koteka. Qu'est-ce qui fait que se focaliser dans un porte-monnaie magique et puis porte-monnaie magique ou qu'est-ce qui se passe par rapport à Yango? Oui, merci papa journaliste, merci pour la question. Déjà, nous avons déconseillé la pratique où il y a porte-monnaie magique. Déjà, porte-monnaie magique, papa journaliste, il y a un moment où les gens comme on a mis ça là qui pédé, les gens les mort simite pour porte-monnaie magique. Porte-monnaie magique, ils allaient mourir tout le temps à zuya mofo zamo lelo et si la fait kaka lelo a roulé au pekaka lelo. Donc ça a des conséquences moko yamabe autobenga dans la spiritualité ba choc et retour rebelle. Mais tandis que biso on a la paix ça ezali porte-monnaie du bonheur. Yo ndeko papa maman ozolanda biso au loka porte-monnaie magique, tout porte-monnaie benga biso na plus 243 81 54 51 313. Na vous expliquer bino pour télé et ça na mwanango porte-monnaie du bonheur na porte-monnaie magique na la sabino différence dans les amis porte-monnaie du bonheur porte-monnaie magique ils allaient porte-monnaie oyo ba pesa kabatu ozimbo lelo lelo et si les peka lelo ce qui s'il était egoluka ba problème mais tandis que bon on peut ko bimelo par exemple to cha et bimelo na 23h45 aux ana 50 minutes à 23h45 donc on tika na 15 minutes pour toko mal journée mususu okolela la mbongo wana wa bongo soki silité ya moment ba jeune bele bazokufa ba mort simite ya moto se déconseiller tandis que porte-monnaie du bonheur ezali porte-monnaie oyo ezopesa yo mbongo ozwi mbongo na yo ozosala ba épargne ozobomba mbongo na banque ozotonga ndako na yo ozosala ba projet obali osomi bituka eza sans problème donc pas na biso déjà ezalaka mingi kaka ezala kosala ba action de charité kusonga babola kusonga ba veuf ba orphelin yango na condition na biso mais bato ebele pe batuna kanga papa journaliste mais maître mukulu ndenge nini yo zali mwana ya bakoko na biso mais opesa ka susu bato biloko ya mindele yo batali porte-monnaie du bonheur
porte-monnaie du bonheur on de maman to papa ozolanda biso ezali eloko ya mindele te mindele nde bayaki epa na biso bayibaki mayele wana epa bakoko na biso biso bakoko banobenga yango na kala kutu azowa kapondo akalekwako c'est-à-dire quoi saki ya moto ya liboma ezangaka eloko te makala okomona bamama na biso ya bazombo to na bakongo to partout omo place okoli moni mama wana atekaka kaka kwanga atekaka kaka pilipili me mona mama wana aza na 7 parcelle na njira azwi bana nyonso atinda na poto kaka na commerce oyo ya pilipili to mabele donc mama wana azalaki na eloko tobenga na monoko ya mboka nkutu azowaka mpono akalekwako donc ezalaki déjà na bakoko na biso mondele nde ayaki azwi eloko wana ayibi yango ake nango akechange yango kaka forme yango tobengaka na français maintenant porte-monnaie du bonheur mais porte-monnaie du bonheur yo ndeko yebake eza eloko ya bakoko na biso depuis kala depuis bokoko na biso existaki yango bakoko na biso bakomersa mingi babandaki kosalela yo ndeko ozolanda biso oluka porte-monnaie du bonheur oluka ozwa yango te okenda boye bazongisa yo boye ozonga lelo ozonga lobi benga biso na plus 243 81 54 51 313 tokokomisela porte-monnaie na yo tokosola no en privé toyebisa yo comment okozwa porte-monnaie du bonheur oyo ekosunga yo oyo ekosalisa yo sans condition kosala baépargne po émerger na vie na yo mobimba mais kasi kolobaki porte-monnaie du bonheur to baporte-monnaie eza ya mindele te biso mpe na bokoko na biso tozalaki deja na eloko tobengaka mputu azowa kapondana leko bacondition ezalaka nini parce que toyokaka bambongo wana soki yo lobi yake okoyi kosala mpe baépargne otongi bandako me toyokaka ke non soki contrat wana esili biloko kozika biloko kobeba bacondition eza nini par rapport ya baporte-monnaie wana du bonheur wana non bacondition na porte-monnaie du bonheur onga napesaka condition ezalaka te bacondition ezalaka mingi na porte-monnaie magique mais na porte-monnaie du bonheur nayebi soki ezali eloko nyonso ata nde tokendaka losambo eloko nyonso ezalaka toujours il faut yeba ndenge kotambola soki otamboli mabe eza na retour nango bato bazolanda biso baza mikolo bakoluka mpe bacomprendre ntango nyonso eza na condition te condition c'est-à-dire quoi ozwi porte-monnaie bayebi so soit koliaka awa te soit il faut kosotaka mai so moni mai il faut sauter donc les conditions eza quelque genre na lingana tokoloba eza neti mwa ekila ou bien ekila donc ekila eza te mais condition na biso ko na biso bien que tant ozwi porte-monnaie du bonheur oyo nga napesaka eloko ya liboso tosengaka na ndeko wana aza na yango ezali kaka asala baœuvre de charité na kati ya œuvre de charité tokobimisa mambo ebele donc fo linga bato fo sunga bato tolobi te ke fo concert ozwi mbongo okepanzala bamusicien te œuvre yango eza œuvre de charité te parce que musicien wana aza na mpasi te la charité elingaka osunga moto oyo opesa main forte na moto aza na se otombola ye musicien wana ozongi epanza mbongo aza deja na bandako aza na mituka na ye avoyageaka bana ye bala na poto eza nango œuvre de charité te mais biso torekomandaka tocondition topesaka bato lelo okofanda na kati ya quartier singe katani yo oza na porte-monnaie du bonheur okosomba mpe singa wana lelo oyo bandeko baza na prison okosomba ata 200 ya loso okitala bandeko mo na prison bandeko baza na bahopitau oyebi ke lelo avec $200 to $100 papa journaliste todemare na demare tipi sikoyo tokoma no ata na masina to na bakartier mosusu na babale ya ville ya Kinshasa oyebi combien de famille tokoliesa na mokolo lelo tosombi kaka saki ata 2 saki ya loso na bido ya huile tozwi mwa mbongo moko comme $50 tokende luka bafamille moko balambi te tokoliesa même 10 familles avec un $200 to $150 na journal lelo donc kaka lelo toliesa bato wana est-ce que vous comprenez? Donc il y a une condition na biso. Pour le que condition il y a une mais équila qui oyo ko sala kate les années. Mais condition na biso za l'état aussi porte-monnaie du bonheur au sala ba so de charité. La porte-monnaie du bonheur wana ici la répéter. Donc so pesi porte-monnaie du bonheur to kuta zoa. Mais moi na expliquer yo ba mama na biso ya kala na expliquer ba na biso na dilakana. Muna tamu kya tama ba ba mama vo. Ko stadi de yo kuta zoa bazi yo basikina enda vana kwa ni sulu bia tekolo mwana kazi. Donc c'est-à-dire quoi? Kuta zoa to porte-monnaie du bonheur yo ko sa ila pe ko le diamo pe ba descendance na yo. Mais ce que on dit que aux mbongo na yo ekoki na mo libotika na yo okosa la lettre no ya désistement obengi ngai to osali lettre de désistement to katile wana to zongi si porte-monnaie yo tikali na yo na mbongo na yo otikali ko sala vino no bien wana obeba te sans problème mais yo toujours eloko kaka fo tchala mutu na yo tango to sala promesse tango to sala mamonyoso ozalaka na ba œuvre de charité. En tout cas, bazolanda biso bozo comprendre malembe nini eza porte-monnaie bonheur na porte-monnaie
magique. En tout cas, Maître Mukulu Ameki ko explicité en haut. Et si vous allez, j'espère bien que vous comprenez. Mais Maître Mukulu, tant que vous expliquez à Ameki pour ça la allusion, la porte-monnaie du bonheur dans le lobby. Porte-monnaie du bonheur na Kodia. Eza eloko moko to eza eloko ilo mi balé kesina parce que le bike ori besoin yango pe olegi yango na bandeko na mususu ko monique non ou atteindre déjà objectif na yo. Oui, merci pour la question. Pour témoigner du bonheur na to binga kuta zo wana Kodia eza vraiment ba chose différente. Donc eza vraiment très différent. Pour témoigner du bonheur yé apesa kaka mbongo. Tokuta zo waya dimisaka kaka mbongo multiplier kaka mbongo ebimaka mais Kodia na ba forme na o na mona déjà ça plus de 15 formes ya Kodia na mona alors que Kodia mususu ezali Kodia wana ezaka kapona bilanga donc yé muto na za na Kodia wana pona bilanga so loni madesu même bambule betiti ya so kaka idée mais bato balona ki saki mobimba bazu muke mais alona ki bassin ensuite peut-être pour les kabang wana za peka kan Kodia pona bilanga Kodia mususu ezali lokola yo ndeko journaliste Kodia na ezali montre oyo to koko za na ndako batikela na koko na yo ezali afa obima olobika ka koko na ngai na lini tano soki sala émission lelo succès ozi koko na soki na armoire yo ko sala émission to ko sala lelo tango ko tia yango na chaîne yo ko sala ka ba vie ebele ko le ka batu nyonso pe batu nyonso bana ko luka kaka yo pona na émission zo succès za peka kan Kodia mususu ezali pona koteka mtu wana sana Kodia wana tia yango na se ya comptoir na ye bato ebele bazoteka bambisi me omona kaka chambre froide wana to bula boucherie wana bato bazoka kaka pana ye market bato za ebele eza pe kaka Kodia mususu ezali epesaka mbongo donc Kodia eza na ba multi fonction lelo tozomona neti bandeko na biso banande batondi na Comex basali ba magasin mingi bazo utiliser Kodia na bango parce banande baza na Kodia oyo ya Comex baza pe na Kodia oyo ya mbongo baza pe na Kodia bilanga na élevage Kodia eza pa banande déjà Kodia pe fo yeba yo ndeko zona na biso Kodia eza kaka ya bakongo te Kodia ezali partout en Afrique centrale parce que biso nyonso déjà en Afrique noire to uti place moko babengi royaume Congo donc Kodia eza pona balukaka bakongo te Kodia eza pona baluba Kodia eza pona batekela pona ekolo nyonso pe na chaque école o baza na Kodia na bango mais yo ndeko zona na biso yo mama zona na biso Kodia batekaka ngo te mingi babengi nga ke Maître Mukulu ba message eza awa tuna la biso même na suka okomona ke Maître Mukulu tekela biso Kodia papa mama batekaka Kodia te yo ndeko zona na biso bomba mbongo na yo Kodia batekaka yango te soko somi Kodia ya famille ya batu ya villa na yo te ekomema ona ba choc électrique komema ona kufa to na mabe Kodia basoka ngo kaka ya famille na bino mais yo ndeko zona po yo zana posa ozo Kodia basala ka ndenge nini okobenga ngai na plus 243 81 54 51 313 tokolakisa yo koma bazwaka Kodia tosalaka lelo tobengaka consultation mona kimpreve donc tofeti fiongula na munu kula kimpreve to azaya vo muna villa dieno muna kanda diaku wena yen Kodia c'est-à-dire quoi tokosala nano consultation toyeba na libota na bino bosana Kodia to Kodia ezate soki Kodia ezali donc koma na niveau na yeba Kodia wana kuna mudia kazi kuna mama leki menina tofeti zaya mamoso donc tokoyeba nyonso wana Kodia wana eza panani panoko pa oncle soto moni Kodia na bino eza déjà na muntu moko to kopesa au conseil ndeko kene luka noko na bino to papa leki na bino to de cousin na moko ye muntu za na Kodia na bino ya famille bo solo la soki akopsele yo en famille mais na cause Kodia o déjà na ndeko moko na kati ya libota na yiba yango na pesa ndeko wana te ekokota conflit na famille wana parce que Kodia lingaka makelele te parce que baka ebele ba famille ebele na kinaka Kodia tomboki po etombokaka na kina malemba futi tula malemba futi seka malemba mudia sala diminution ki anganti ya Kodia donc na kokendela mona ndenge wana te mais ba Kodia musu ezali ke okomona libota wana bakufa ba papa tango bakufa ki bakoko na bino tango bakufa ki bazalaki na muntu akolege Kodia te bazoka Kodia wana ezomaka na grotte na biso ya bokoko soto sali consultation to moni ke na grotte na bino bokoko bozana Kodia na moment wana tokoyebisa okoma to parvenir yo Kodia na bino partout ozali partout na monde ozolanda biso na kati ya mboka awa to libanda ya mboka ozana posa ya Kodia tokokomisela Kodia na yo mais yo ndeko ozalaka na posa ya Kodia bino zobenga ngai bobenga ngai te po basomba Kodia na tekaka Kodia te Kodia batekaka yango te Kodia bapesaka kaka oyo ya libota na bino mais nena expliquer nazala capacité ya kosala consultation monaki pe fait azaya monakanda dia ku Kodia yini na Kodia kini na ko parce que papa mususu bakufaki akufaki na kanda
moya tiki la bana kodia ezate izonga na mona grotte mais bana boza partout bozo souffrir alors que boza na kodia te yoka ke boza li solo na famille na bino kodia existaki mais au mona famille lo boza na passe kodia ezali lo ko bangi la moté kodia ezali kindokité kodia ezali kipting na biso yo ndeko zo na biso to pesa numéro na biso plus 243 81 54 51 313 obengi biso tokosolola nawa en privé toyebisa yo koma tokokomisela yo kodia na yo mais kodia natekaka kodia te mais yo osala posa kodia benga biso na numéro topesi tokosala consultation toyeba koma tokoparvenir yo kodia na yo ebongo bato oyo bandeko baza libanda ya mboka baza na mikili ya poto baza na Afrique donc bandeko baza libanda ya Congo soki babengi yo possibilité pe ezali osala bango consultation par rapport nega aza libanda ye te osali consultation. Oui, c'est possible déjà. Mon livre est à la limite de la frontière. Donc partout, il y a sur le monde entier, place aux alliés, consultation, et ça va être faux à la place. Même aux musiques, au Robin Abisso, tu reçois comme on a yo, tu reçois comme Baboti na yo, tu reçois comme on a notre place à moi, méthodologie de travail, les caca. Et ça, vraiment important. Maintenant, la licence, on est à la carte, tu vois, ville Nabino, ville c'est-à-dire clan Nabino. Toyeba ceux qui na clan Nabino, to na boko qu'on a yo, vous avez na Kodia, to na Dibota Nabino. Kodia wana eza panani to kodia wana soki eza à l'évidence donc mutasa il a ramonté yo linyo hérité ya mo to ko kodia wana to ko pesa yo partout aux alliés sans problème au bengi biso to na problème nyonso ezo déranger yo ndeko so na biso au bengi biso maladie ezo silate au cycle ezo mata to za na problème moko ya impuissance sexuelle ba problème maladie nyonso ozo mona étrange dans nzoto na yo au bengi biso to za wana parce que mingi bazo benga nga pona mambo ya impuissance sexuelle mingi puissance sexuelle eza maladie moko ezalaka mingi na molimo bato ebele omona utamboli na badocteur omeli banzete bokoko mais kasi eloko monter ezotelema te parce que peut-être bapesi yo soro babengaka mpadi mpadi ezali mauvais soro ndenge boyokaka mbasu ezalaka maladi te mbasu na forme nango omona evimisaka lokolo epesaka ple mais soro yango nde tobengaka mbasu. C'est-à-dire quoi? Ils appellent le cola mpadi, ils allaient mauvais sort, bah que la mobali, ou il est misarelo. Au bimia soit il a moins bateau, au bima qui n'a moins bateau, c'est un cas où on a ça fait 30 ans passé, au yeba non sauté, mais yo les lots au commis et l'eau sauté le matin, pour ça la consultation, yo me reçoit la cause la problème c'est ça, tu banda comme on a consultation spirituelle, faut te traiter on a la mouli, faut te traiter au plus sur la motion. Donc il a vraiment des moana, ba maladie wana, donc planter sur la biso. Aux a maladie, aux a problème, aux offres la poto, mukanda, aux zoaté, difficulté, au bénibiso, yo ne moi si maman, papa, qui mayo, to neko papa, maman, qui mayo, tozum sabino, to bénibiso, vous salez nion, soto de seigneur, aux a la mot, aux a la capacité, vous salez partout, vous allez na mort, to comme c'est la bino, vous salez na bino. Batu lelo et belé, maman bale et belé lelo, bazo kabouana, oh, ma beauté zadi. Oui, toujours que ma beauté zalité, mais ça l'a toujours la consultation et pas la biso et ça l'a moussou sur la au moment à moi si na bolingue là et alors la base bakata et batron. Tant on a pour ça la consultation on a peut se résultat en tout cas dossier au moins été. Mais ça la bato moussou à ça la avortimate nan mikutu akangata zenge kolomoko te. Na kawanande tout ça la nini la kawana na kusala on a kusuma spirituellement la kawana na kusuma physiquement donc c'est à dire quoi na bana ko délivrer que ko délivrer bana na par la spiritualité na ko délivrer après la paix sur Christ où ils allaient physiquement. Merci beaucoup bandeko bazolanda, j'espère vous comprendre maître Mukulu par rapport à Moussala nayo à Salaka maître Mukulu ba maladie bébé tozomona bandeko mingi lelo bagene bazobela ba maladie oyo lobi ezalaki te ezoloba make kolia eza malonga te et misusu tozoloba eza makanisi ebele maladie oyo ya AVC je ne sais pas s'occuper eza moko ya maladie oyo kozosimela yango mpe bato oyo baretrouver guérison. Oui, même AVC eza maladie oyo mingi ezaka na molimo. Parce que c'est-à-dire quoi, ma canisi, en plus, AVC, ce monde a montré peut-être la possibilité d'avoir AVC de tension. Mais ça n'a pas bon bébé. À canisa qui est bon, tu vas les plus pauvres et en boca, c'est la AVC pour mais na Nicolo et l'équipe, papa na biso, babela ba AVC. Parce que na vie que moment où tu zana yango, ba ilina yo, to yangai bazana bakanda. Oyina na ekomi allocation de rien. Donc au moment où ndeko moko bo yini ndeko. La jalousie. Tous en attend où jalousie et commis ma casse. Tous en attend où monter ma mabe et commis ma casse.
c'est-à-dire ba mauvais sort wana et bandiko landa bandeko na biso mais yo ndeko moni na poto ezalaka mutu nyonso aza na conseiller juridique aza na conseiller médical aza na conseiller spirituel na ye mais biso awa omona bandeko ebele pasteur na bango basololaka te to ngai moko maître spirituel tosololaka te mais yo mutu nyonso ozo evre na vie ozomata bakoko bazopambola yo fozala na baconseiller oyo bakoyebisa yo ke likolo eloko bima te fozala na eloko tobenga na spiritualité parchemin eloko bima te ke badanger songolo mpaka leko oyela yo mais bandeko mosusu baza na baconseiller te mais na bapo baza baaverti baza na baconseiller okomona bamaladi wana déjà eza déjà intercalé ntango yo bengi ngai ya to intercalé yango mais ntango ekomaka déjà okomi deja na AVC ekomaka sikoyo na biso mosala makasi ezwaka biso peut-être 3 ou à 1 semaine mpona koguérir motu aza na AVC to na bamaladi wana mais ntango yo nano obeli te okoki kobenga kaka mpona baportemone libonere te to na bosi kaka te mpona problème moko te mais okomi na kati na biso tozoprotege yo okomi kozwa conseil na biso toyebisa yo mwa oyo kotambola ndenge nini mbongo na yo fo gene ndenge nini vi na yo bana na yo ndenge nini oza na kati ka ya lingomba ozwaka conseil obengi biso mpe kaka na plus 243 81 54 51 313 tokokomisela yo biloko nyonso wana tozakanisi ke okozala malamu mpe okozala desite yo ndeko ozolanda biso maître mokolo ezalaki plaisir makasi kozwa yo tolingai toyeba maître mokolo en dehors ya téléphone en dehors ya nde koleka na baetando eke boye est-ce que maître mokolo aza na esika moko oyo adresse ezali précise oyo bato bakoki koya baya kokutana na maître mokolo parce que ebele kati na bino bazosala mosala oyo baza na baadresse te bazokoescroke bato bazotambola mpena na ndenge malamu te baretombe nango ezozongela biso bato toyambaka bino omona est ce que motu wana makambo alobaki asalaka yango est ce que eza na esika oyo bakoki kozwa yo. Oui, merci, monsieur le journaliste. C'est un mot de ce que ça va devenir. Biso to zoya awa pona pour enseigner bino pona pour exciter bino te. Yo papa yo maman zo na biso devant un problème, to yebi que problème comme ça la moto ndenge de la biso fallait ayeba ka. Lito inyoso ayoka. Mais ndeko na zo bisa ona problème nyoso za na moto na posa na nyoso zala na moi discernement. Biso to zo les gars pona pour exciter bino te mais pona pour avertir bino esika nini bocha mato ina bino, pe esika nini bocha matambe na bino. Awa na Kinshasa toza précisément na monga fula mais kasi adresse na biso esika ziko ezali na Kulungongo bato nyonso bayeli Kulungongo na lakwa esika ngai na pandaka esika ezali siège ya makambo nyonso mais awa na Kinshasa toyaka comme oleka boye neti obengisi ngai boye to ndeko mo abengisi ngai na dossier moko toye toleki mais siège place libota nyonso ezali na kati ya Kulungongo ntango omi na Kulungongo moto nyonso nazali kobunga te komona pano eza wana guide spirituel mukulu bato nyonso bayebi siège esika ezali mais awa toyaka comme mission toye kosolola kaka na bandeko yo moto moko abengisaki nga tokutana na ye toprofite mpe na invitation na bino toleki na télé mais awa tokomelaka mingi na monga fula bato nyonso bayebi monga fula toza wana mais tozalaka mikolo ebele te mpo mikolo ebele vraiment tolekisaka yango esika atélé ezali te o temple ezali na Kulungongo. Merci beaucoup ezalaki esenga kozwa yo message fondamental, message capital pour notre balandio ezali. Oui, message fondamental na biso ezali pour notre lelo beno bapani babonso tufutizala luno le 6 avril lumbu kia papa Simon Kimbangu to telema beno nyonso kanda ndombe lu telema ndia muda vo ba mfumu ya mayala ba vana vraiment lumbu kia unka festival lumbu mosi kia férié et chômeur et dia ka tous niveau va ke lukeba nyonso letu mona mona télévision kaina bwana kimpeve ko mukimpeve muna mvatu loko muna kimpeve muna grimace comme kimpeve muna nzailo donc bandeko nyonso to yaki mingi ko sabino ki puna date le 6 biso to yaki pona mukolo munene oya le 6 ko sola na ba konza mboka pona ba activer date za la formation chômé et payé en plus ko sabino bandeko oyo boso luka bankodia boso benga biso pona kodia kosomba kodia basomba kamote la PC explication, la PC numéro na biso plus 243 81 54 51 313 oma beaucoup sur l'encodia oma code pour la bino pe comment ba porter monnaie to ba problème nyonso to déranger bino quand la vie sociale ba maladie ba soutien ba freinage ba blocage au bengi biso to sola na yo to peso ba orientation comment ko sala na kanti yango ne sala ki message na biso ya mutuya pona mukula lelo. Merci beaucoup. Bandela le sous numéro pour permettre. Oui, numéro na biso, numéro na ils allaient plus 243 81 54 51 313.
obengi biso na WhatsApp, obengi biso na appel normal 24 13 et 24 toza opérationnel. Merci beaucoup Bandeko Balandi, ndé na lopoto balobaka tout est bien qui finit bien. To komi pratiquement la souka émission na biso, vous comprendre vraiment que porte-monnaie magique ezala raté, porte-monnaie du bonheur ndé ezalaka, ndé maître Mukulu ameki kotali sabino et a expliqué bino makamu ya code ndenge nini ezalaka. Et Simon Kimbangu à Kinshasa par rapport à la journée où il y a Koufaki à Tika Gibiso, ils ont le 6 avril, où ils ont journée monnaie malgré Nambo Canabiso et le Romero Salamité. Donc, comme pratiquement la souka émission Nabiso, ceux qui vous allez intéressés, ceux qui vous l'ingaki, Makambo et au maître Mukulu à l'Obelibino, le numéro est affiché au bas de l'écran. Au cas où, tant Mazoloba, le Yoka quitté, n'a pas ce numéro, le numéro est affiché au bas de l'écran. Bokoma, Bobenga, Azaliwana, na disposition na bino et akosala oyo et vous allez na disposition oyo vous allez na poste na bino en tout cas. Tokutani mbala sima na invité mususu na ba sujet mususu. Merci beaucoup. Ciao.